ba mama wana ba eba makambo sala kate kanda mususu contre ba mama musuna na ndenge ya jalousie mususu pe alingi te bana nanga basaka na bana muninga foti na yote mobali nda lingi yo na ye toti kate akimbanda pozua mobali ezaka rando mais mwana ya ndeko na propre kufa tikela bango soki okoka koliesa bango te kaba bango ta na balabala lobaki te nga pena budget na pona bomba bana ngana ya bino ezate boke na foyer moko balia fufu ofele pa bato bako la bana ba ofelina tika bango kolia banda ko etage na quartier bien ya za mwana ndeko ya wana alia ka fufu me poalia fufu wana makamu ba biseke na mato eleka bomba ya na mwana musaza na 6 ans me makamba lobana elekata soda uti guerre akola mngana tongo mwana mukeba 6 ans so komba lopango lokwa makoko mwana ana valia ata baninga ba baby sindaku yo mutakupangusa kama bakenda classe baninga lamba sigela lamba tombola asantike basalinga kana yo okokola nango lokwa jori ba forcer na attaque okokola nango Bonsoir chaque spectateur balandi ya DTK TV na Sarabino bon tala toujours branché na kata chaîne na bino bonira mingi naza na kata limité croisement 15e rue et papa Ster John un gros bisou na bino na ba fan tout bino bonira Jessica Atia na bi ero bo seki bo sepeli bolobi Jessica ozuye wapi non personnellement bambote na ngala ba fan na ngo balinga nga mingi liboso na mama Astrid de Pemba balobi wana la patrona avant d'aller aux États-Unis Tonda la femme du voleur et pourquoi pas papa Franck Edia Toko ba gros bisous na bino maman Rosie Abia Mouleba maman pourquoi font la trouste quand ya muki wana bobo ke nangesa nga mo bien mère na on le la on zoité et pourquoi pas à Pedro Tomasi trésor na kati ya États-Unis bambote na bino pourquoi pas à Dixon mon pote Dixon et ça nga bien de toujours ça ka mpandia Jessica ba gros bisous na bisiko zali boleke belé so na boaki yote numéro na nga eza affiché na si wana benga pona boka libanga toma libanga mbongo merci moi yemba libanga yo ya solo la pona boka yo Montréal potila ngai pasteur John tobeta masolo to panza teke asanolela nga bango wana ba bavandi ba otala nga la bike na osanola bine tani nga te nga za nga polo Jessica Atia on est ta vérité bonjour pasteur bonjour pasteur pasteur balobi yo ano muta vérité d'abord la poto baleli trop balobi Jessica to ana poso yemba biso pasteur abete la biso na osete et pas ya ba marâtre oyo bana ko maltraiter bana ya bambanda na bango parce que cause des alrani ba yebite balobi Jessica to préféré pasteur jo na muta clé a muta vérité asanola na bango omoni to bakalika muna ndenge ya nazala ku omoni ko lobi wana ko lobi bien vérité ya vie et banika na kolo muki ba juge bazwa pari ya kosambisaka bato na makama mokili oyo epeti bato mabaku est-ce que ba juge loko basambisaka bato bango ba centre faut comprendre comment juge atangi magistrature tia commune suprême oyo alobi nde bakoyoka mais soki otali kotambola juge eleki kuto moto azosambisa sali mabe mais juge aleki na mabe mais loko azosambisa bibi loko mosantu nde azosambisa mutu omoni mokili yokanga pardon mosantu aza na mokili te ndimanga soki tokokoma basantu eza mawa ya kolo mokili kobengama mosala nzambe ne pas dit que yo nde forcé bakomisa mosala nzambe nzambe nde aponi nyonso elo shwa motema na ndenge elingi bato nyonso bakomama na bible basala makambo kibosantu ndenge kolo mokili asala te toke maleme Joseph abima camarade ya nzambe mais soki otali ye abomisaka mobali ya muninga David abima mosala nzambe abomisaka mobali ya bato amonaki mwasi anazo sukola aluli mwasi wana sa tu nazaka mwasi ya nani mobali wana abomisa ye mais David na lola akozala po nini aza mwana ekelamu ya nza aponi ye mwana mabe na ye tanto pe David ava kufa tu atubela mabe ya bato na jijaka te moto azotala bakobe yanga moyibi liboma ndumba eza époque na condition
Batu nyonso basala mabe na esengo makambo na bango te. Mama wana ti azonyokola mwana wana oyebi te nini mobala pesa ki ye. Mama eza mabe po bazonyokola bala baninga. Mais yeba mibali misusu ba pesa kabasi misusu akseba nyokola bango bana batu na mbanda. Mobali soko lingiki soko yebinga naza mwasi mabe pourquoi tsenga litoi. Bango baloyi bayeba kite ayemona tanga memi mwasi na ndako mwasi aye ko changer comportement par rapport à yokanga bien avant okomaka na photo pesa ngo tore panzana luko yeba source ya nini koteli akoma motema mabe. Pourquoi mbwa oyo azalaki na azali kondimela bitinda na yo mbwa komi koboya bitinda na yo masaka ya yo. Pourquoi mwasi oyo alingaki afungolaki makolo boboti akoma suna motema mabe ya yo mobali. Comment mwasi oyo zana ye bana muninga ayina bango sa motif. Eloko wana esalemaka mingi mais soko olandi yana makambo ebele na kati. Mwasi mosusu amonaka aza na libala makoki ya mobali oyo epa na nga ifala asalela nga me asalelaka nga te. Eyana mobali mosusu oyokaka tushaka $1000 500 mais na ndako akomisaka 150 350 kote okendaka oyebi te. Mwana mbanda ntango oyoka moninga akufi to aboyema libala baya kotikele mwana wana akanisaka lokola bambongo mobali azali kopimela kopesa ye nanda opesa na mama mwana oyo mwana lokola ye awa fona nyokola ye mpo balia mbongo na nga mingi na mama ya bango. Ba preuve complet foli kwa koyeba mibali ebele babima basantu na koloba me na kati bana makambo mabe na pesi basi yo na faute po mwana aza innocent oyebi pasa uti te bokola ye mwana akosungo na vie ezaka oyo boti te mwana mosoko oyo kobokola asungi yo makasi koleka mwana moko bimisi na nzoto wana pesa eya mpe na part mosusu konyokoma ya mwana mosusu eza bapara wana te nzambe atia yo leka na vie akwata mpo ozwa mayele okoma challenger. Je te comprends. Na opesa ba piste clé. Koya na mukili bango eza bagarre moko ko pema tete mukolo ko sa pema na mukili. So yebite. Nana ko so zo sambela ndoko za mo santu tiliwa. Ba ba sambela fa ba kenan nzala pete. Ba mona mikumba tiliwa. Mazaka na nzambe. Kwa te utaka wapi oyeba yo challenger. Na bite so tala. Na bite so yo kinga. Na fournir ba document complet. Vinenge zawa yokanga très bien ba mama wana baebaka makambo basalaka te kanda mosusu ekotela ba mama mosusu na ndenge ya jalousie mosusu mpe alingi te bana na nga basaka na bana moninga foti na yo te mobali nde alingi yo na ye mosusu kuti olobi ya libala bambanda mosusu ndeko na ye akufa atikela ye bana totika te ya kimbanda po zuwa mobali ezalaka rando mais mwana ya ndeko na yo propre akufa atikela yo bango soki okokoka koliesa bango te kaba bango ta na balabala lobaki te nga penda budget na nga mpona bomba bana nga na ya bino eza te boke na foyer moko baliaka fufu ofele mpa bato babokolaka bana baofelina atika bango komo kosala mwana ndeko na okana ntango aza na vie ndeko na ye tanto akabela yo elamba olata aliesa yo tanto na bomwana oyebaka te ye moto akolisa yo banda akufa atikela yo bana oyamba bango koliesa bana kanai bana na yo misui na minene bana baninga mukuwa moko mposa longwa lini na oyebisa yo yana mwana mosusu akwena pula mama oyo asambelaka me na miso ya bato eyebanaka te surtout bamama basambelaka bakabaka fufu na bato ya balabala me banyokolaka bana bandeko na ndako sa oyeba lokola apriaka akabaka seka konyokola mutu moko te donc mwana azosentir ke mama oyo apriaka me ngai na ndako asalaka ngaka kanai okoyeba wapi chez ma vie tala bato tu balali na bamesa wenze na balabala bana misala molili te mosusu aboya ndako alokumu ebomba quoi bani kolia bandako étage na quartier bien yaza mwana ndeko ya wana aliaka fufu me po alia fufu wana makambo bayebi seke na mato eleka bombi yana mwana musu aza na 6 ans me makambo aloba na ye eleki ata soda auti guerre naoloba na yo yana bana musu azokola azosentir ke na ndako oyo naomona makambo me libana tena bana bapatron bana tambongo ye moko atelaka ndimaka loka moto ameli kongo bololo me na mwana patron ayebisa yo baza tala naoloba no verité okama te ke mwana na ndako ya kitoko akimia ndimi alala na baninga na balabala akende kobeta bakopa wenze basikola ata basani po atikelaka na bambimbi ya bakliya mosusu me mwana na otina famille ya bien botunaka te ese nde bakosaki baloka bango eza ya solo jamais mosusu andimi azala lese ayokaka mabe te adebrie ye moko ke afa na ndako bazolobele mabe azoyoka ata ya subi te yo moto asubi sukola dra akolamuka na ntongo mwana moke basisi azokomba lopango lokwa maakoko mwana wana avalia
ata baninga babebisi ndako yo muta kopangusa ntango bakendaka classe baninga elamba sika elamba tombola asentir ke basalinga kana yo okokola na yango lokwa jor baforce na attaque okokola na yango tala makambo eza na bapeyi oyo naopesa conseil soko omoni mutu akoma esprit mabe ya bebi te ayaka na yebi babebisi ye sapatu nyonso eutaka na magasin ezalaka sika soki etengami oyo alata ye nde atengami si ye soko oyebi shema vi te naloba no clair omoni na vie soko oleki na vie ya pasi te okozwa mayele te koleka mpe na nzela ya pasi nyonso eza ya nzambe mosusu eza ya nzambe te nzela kobonga okotanga mpe obonga te otangi te ozwi so mpona kozwa nde bele bayebi te challenge ya vie eya challenge moko yo moko kolo yo fo pesa moko bikila beta calcula ndenge okola beta calcula aso komi nango beta calcula makambo eza na Congo beta calcula lobi na konunela wapi ndoko yeba natelemela kote nini conseil na pesi yo na koboya bakamaradi te me na koinvite bakamaradi ya maseki soka zi $10 kochola or nga 1000 fa pona zwa yombe tala na bana makambo mike omai na vie kokoma un objectif ezaka mayele na yo moko okoki kozala zobo ebi kokoma kombo na ototanga te mais na sagesse kobatela makambo ya vie nuna wa champion nakoki kosisa classe babetelinga maboko lauréat mais nakobomba mwasi na bana nayebi te mais tala bela français na monoko foyeba calcul nayebi te soki ozofana problème eza na bacongolais soki toza piaka tozwaka na conscience na vie mpe eza mabe nzala esui piaka eleki obandi otala makambo ya pays betaka kope eza $5 $10 ndenge okowanga na pays okondima te bakotinda yo te yo moko okimi baninga malembe obosani banyongwa mapa obosani ke 4 jours oliaki te natia ata soya na ndako etalaka nga lokwa potopoto non masoko na kicha bala siselanga fasi be osengi nzembo osengaka wata bando tuna bando répondre ka batuna français ndiro tanga na ba moi anglais my god yelanga de bière ah putain obosani ke Congo ese yako inda mais tango otika nga pia ko lamki na tango osimbi poche manka nga moni pia ko esa gouvernement bazo futa mabe remaniement faut ba changer tala omoni Congo yo Congo kochela ngo motema te lokwa muto zozela bongisa yo Congo ekomi lokola papa moko ya koko bazotinde na bala chabi mata koko asili mimi na kotire munduki ndengeni saka na Congo yo atela koko elikia mutasumbi na kupe na miso ya batu tala ona ya biso yo kanga Congo eza mboka na ngana koboya yango te po vive na Congo longola sport ko na Congo sala ke na bungi na pays moko boye na longola so ni bongo na lukafi na ngesi esimba so ngo vive na Congo zalo kwa bangayo yo ngana ba kateke na Congo na ba ka isa Congo po lingala ezolo ba mana drapeau ponga sana ke top oye bango bangate kanga munoko okolesanga kimpuka na memi ya yo saka na vio na boya ko mema na lala nzala ko lokumu tala na ba kama mike ngana je biso tala ndimanga ngaso moninga na ko kende cop so ke simbite avant même à 3000 pas madame ngamono na koti malewa tselanga debu na pondo apam era forcenga ponga de Colombo komenga Colombo na boya ko lesa ngana la bino kwa ngamona mitrahi non natika bino ba orphelin non nga Colombo fona consommer na bimi na simi na bandi kaliki madame nanga pasisa ke kolo pona yebi tu dege moi salia ko bunga te dege bana mikolo pe batonda moi na si il y a 2 ans aussi c'est kolo lokwa mukolo ele lieu uti wapi potondi sabana fosana na kamwe bana misuba aliaka batoni makete na porte ba voisin ko kisaka ba paraso soni bana ninyo yo yango tata malonga netinga na ebije banda bana na nguba kimise bango mbangu na quartier na lopango yaka na nguba sans facha kipoko apa balia kosa bango boko sale lo physique 3 mbuma lokwa drogue omela ale bokima na coin tamba zokima nzoka posa mai zoma e mata papa mai ko pesa bango mai pio te ba kanza ngo secret pesa bango pende ya pompe ya moto kwa mela gobele tanga ko tondale bilake beli bako sana petite nakosi bando tala fufu lokwa batu babungi na ebale
nzale eza petit qui nzale keiwa politique ya mamela ali fou ba quoi éducation tala na kalikira soko sali yango ta ozo seka menazo peso sagesse ko batama na Congo mboka we sisi biso maele moni mboko ko talela ka politique te mais tie lika na pays so yo kinga sinon to ko kufa ko tala mboka nini likola ko lia rankine koti na ba famille mboka lokwa Congo mutroko langa tina ko kisina ba ajo na melata 3 manzanza milikité non ba no vérité mboka ni soki tala muto moni azomela secret ayambio mabe o akabakate na mona ke na mbongo pa melaki si secret mboka ni soki tala muto azoleka sardine oyo za mopa ozo saka na budget hein na lo bana yo binga na sina beta 4 na Congo na mela ba secret maman secret 1000 francs mais pas n'engagez mbongo ba 100 1000 francs na lo bana vérité tala soko komi na Congo za maele te na mutali bo mata na fula lekyo na valeur na lo bano frère mboko eza mboka moko po bonga nzambe bininga pesa mutu so espoir longola lo fundu miboya longola ba calcul to zaka na mbongo to kweya natanga kana ekoli ya ba camarade na ngaba okosambwa awa salo ko lo bungi ne batala salo ko lo kwena pe étranger bi mutu te pona ko lukambo ezaka na soni te ndena komisa RDC ngato yebinga o Johnny lo mbayo kuna ko ganga ya yo ni nanga to yeba nani yito za alungayo po sona pesi confiance ko yeba makambo kala na ko zana kilo na bato ba o baka omoni papa omoni général wana kasi noko na biso oya kufa so noko na bino général salini yango ebongisi yo te omoni yana biso na député otira na komba ba sentiment ngai na kana ndeko député te ndeko député ngamoko courage na ngande na kokota na cop na luka 100 francs ceux qui peine à zui na batalité ngande zoba na loba na yo kokola na vie ezaka na âge chaque âge yana makamusu ba kote ya yote olamuki na tongo tala kitara tala matama ndenge ke imbongo ezate omiyo kisoni na koli na kozi na lukela ngare zo ko bomba ngata lobi netinga na luka sumbonga ko soma lopango na sina échoué ngale zana échoué matama na ngana mbongo ebalani te yango na mata agité wana jini 24 ans mobola nyoso boya kokola sino te bakokabela ye te nazonga ka bébé. Ok, merci Balandi qui pasteur John Denga Sanola pasteur John bana basi ba libo bita CT na bana poto ba jeune garçon ya poto ba komi na ba jeune aza moi 10 parfait na ye moi 3 body akiti na kini po ko saka na bango pesa vo asaka na bango te yoka malembe yokanga bien mama tolo bakalika na kopesa faute te tolo koyeba ninyo ezo senga po kimie ya na mboko yo mama nanga vrai pardon ndimanga nzala ya Congo eza population te bakolo mboka bachebiso na manka muto bakangele na kasho aliaka ndenge kasho zo pesa bango ordre kolia na poko na kosi ndimanga Congo koti biso kwa kasho bana bashana baba ndumba te bana souci ko za na ville kwa ba fille ba pays mususu comment mon amasi a 22 à 20 ans au Pexae atika ko ba parfum atika ko za na téléphone non tona kata kisasa mutu tu faut s'exprimer comportement qui sasa nde lingi biso te ba jeune mingi ya basi eza souci ko za na page lokwa ba ninga or tantôt yo za na yana poto mama boto za na mbongo wana famille batambongo basombela ko bakabelo ba téléphone bani menga na za camarade ya mwana mwasi mena na ngote na koliela wapi sasa inasema unité mama na lo mapatala na lo bakapona kwa puyete kopia mutu faute te na l'air tout ça tel yo bana nzambe e ko ta yemo ka changer netinga ko pexanga kimuyibi na yoki na ke église na prier lobi na tango ko muso ezate kimuyibi na ngana tikdo ele kinga 3 jours na 5 na maka $20 na kende te boni boyeko yo openga kopini na lo bana polele tenga ilo bana nzambe la kisanga kop à part kimuyibi tala kende kopo na lo bana polele et puis yeba yango conseil na opesa o mama nanga soko lingo koma mpaka na vie longola misu na makambele kio kilo lukande mbongo yoko zwana niveau ko mema yo e comme ce type se komé e ko mema ngana chaka fi concurrence té okoza la leki obongi avanga mafu foti na ngate na lukaka mena sukiao na betela nani pacho langa na force na onal bano polele batu mingi batambola ezate ke baluka te aluka me ko bongela été mais aza cour la joko le kamuta zui oya zui ezaka chance mais ngamo ko ataka me simbité
Là, nous avons une équipe attaquante, l'équipe de défenseur de Tchabi. Nous avons mis titulaire dans la place. Horoscope qui a Tchabi. Mais nous avons attaqué. Nous avons mis Mikel Yokanga. Au moins, il y a une difficulté. Difficulté et anxiété. Difficulté za pays. Goy inde bokote ya mingi pas soba. O aza attaquant, soka ke zuté. Bokele ne mawa. Maman, o bomba mwasi na bana, o sala ka te komi na 35 ans, bile porte compagnie ba fungola ka te. Moi bi ko futela mwasi ndako. Na yo, kolia, moi TV kit. Aboniko. Ngata na koti pa mutu na kuche bonga na seka ka te attaquant. Abundi kutaya wana. Mais bataki sasa soko melise masango memena ndako no. Alia. So Monica tefa Kongo koba akeko sekayo abosa ni bola munyoso langwisa kina ningo lesaki e alobaka pamba ndako neza na TV ko mkongo ko koba batakisa ya moninga na linga ka kia miche kendaka tina point morte bomba ka dignité na yo batu baye bate nzala na yo folo batala kana no kobisa e so ko sana mobali suka na e même ndeko na okeba Robert là yo qui a pression mais qui peut mener yena mbende bazaka batonza ya nzala kutu bangolo binga na pe saki yango na so conseil nepsa madame ko livrenga olonga libala tamba lokwa baba liso na ngapa na bino lokwa baba omboka te soko la linzala seke na zuite po la ka to de fama na boya mwasi asoni saka bata quartier na bonga to so sa batu bateka to de fa wapi yo bati tu bateka na carton banda pilipili ti dikola ta soni so na rezo kanga muno to baka makoko yokutu na longola ko na muno ko za somi tala mapa ko talete mukola ko kweya soni sebo ke kasho na ko kangisa sakana o manke machine nga yo so so ngali ko teka na bongsi langage fona zo tala to yela na yebisa yo na pese ba pise clé muto ateka ba soni sakalete et puis ngana ko sana nyongwa mapa so ko moni ngo bakse su mapa atana komi na sipe eto okuta na ko kimo so to kuta ni yeyo ma ko kuta na luka oti mais papa ngayo te mama nana nyonga mapa combien 9 fois te zaka 5 ah mukende boye baksa su 3 tanaka to ko zonga na pesi nyoso yo sa ko pesa ataka loko anga ko pesa yeba mboko weza Congo challenge oh ya 2 fois biloko kolia ta futi te za na lisu muté po ko lisu mutu tena ibyo nde TV wana bokile lisuma na ibyo loko ni olesinga mutu uwelema oboko li mutu na zanga ko pesa onzamba ko futa iyo obombi mutu obombi adan yeba ngutala tala na yebisa ba piste clé weza mboka foyeba na te so comprendre tala ominga na kamwaka komo ya ka Congo za mabete batu bana Congo nde balingani te omona Congo ebeba te po mango ebimaka depuis Adam na Eve ezaka na Congo bato baza ba responsable na biso nde bazo biso mal à l'aise to senga pe ko bonga te bokitaka ekolo mama soki to liaka bien na RDC to za mobulu te RDC ko liana neza danger bon makambo tikelo ko zande ndengeni mboka ni ba peksa mutabota boko ede pengate zemeza yanga moko so ega sango nani John Abot bakisi mwana ya bino ni na bakisi mwana ya bino nete so comprendre oza schéma tala batakane tinga na ebeka ko simba mama na challenger na kenda ba fecho na eba mutu na eba kutu kolo na ngote mutu ta benganga abanga pa kende feti yemo nzela mulili ko zonga pasa to John toketikanga pardon kuta ba ga futanga on a pesa $5 to ega to tambola ngai de toke to ta feti boy ba tese na table 8 na tala emplacement feti ngai tiba koma na biso mbimbe ko vide na bando coach feti ndinga ko na na sika mtu toke na table 3 kuna ngabi toke kuna ndimanga oza profession ndimanga na suka yebi shema tokenda tina table 3 yoka bango yo ba trompa ki table to zaki ame batini ka biso kuna 6 c'est comme 8 nana koloba fete ya yo biso na fete teleke loko moko to lia to mela to zonga atane ba to ta ba marié ngati ngata ka marié soki na liete na hotel la marié nini nana confine ye bombi senga nini to balingana kina zalaki boni ko tesa ngam marié sam di tia tous les fêtes na kenera mariage na tala ka marié te ndimelanga
ata tobeta maboko na betaka te nakosaka te alero faux fait ya bamako oyo ezaka avant oti zéro ya leloko te kaka je suis désolé nakomaka bamwa français désolé mpona fete babalingana to maloko ya moto auti mboka omisaka feseka na désolé yoka mpe motu mosu obunga te bata lokoso oui c'est désolé ngabika toa mibala bana balokoso na balokoso tozela saka na yo natala maresa mbimbi longwa yo o mboka tala nayebi bate Congo faut ça la sagesse so la sagesse ite koleka pilo liawa ya moninga na peso conseil 2022 na pia mututu conseil longola soni pardon nzamba lingaka yo pa yebi yo o prier te tant que comme lelo ayebi yo eloko so boma yo oyo kosala lelo so tinika ngolo lobi or baliaka mafuta tabatango eza na moto makasi eza kotsa ndoto na kopo komona ko kokalanda 100 francs tango kolembo bando ko makoko okobombe ayo na nani okosimbisa ofa mutu nini talaka na ba 65 ofandela mutu so makamune ebe ba bakamuto zo freiner yo na lo bano polele ya moninga pona kolukela nga vie na okaka sonité nga okoza mwana muke otindinga soka bonisi eza na kokende on dirait koko nda tindinga pene na rapport on dirait compagnie na bano polele ya zana sagesse na vie omoni mukili koyoka vie sonité et ko sekolobi mitanda ba chola lobe peso raison on a biso ba challenger donc ti batutu balangwa bakenda na compagnie ba technicien ba biki ça bien balela ka Congo ta biso na ba gogo to fondre la gouvernement ba changer maniema oh ba courage à côté la te venir tango challenger na pokwa mbwengi tango kotanda ba kicha bar na balabala yemta komela biso ba bolo to zokam Congo ça n'a pas ni jeune ameleliwa yon ba kosen kumani garçon fait ateki faire chez bango ateki faire te anda taka de pointe lelo so boma yonanga malili or mboko fozala mundre tinga na beke ko simba pourtant na zapiaka na bina kota tala na kota ba confusion nga na iba matembela ba voisin na balabala na obuka mo pe mbala mako te po mo ko buke bele na buki 4 5 na kimi na kena tiki na zongi lisusu na ko soka na suba na bilanga tamu takoleka 1 2 3 4 8 matembele na koti pa na bimeta be komi stock pa moto tango olamba ngobe osolamba matembele sa fufu tufiki na mbisi bela po mbisi soke bela pesa de raison na kosi oli kama mafuta beza te milangi tu akala na tabe mulangi mafuta matembele ngebela te sano na na zu soupe na toki na kopo na sopi na kata mula pe comme ça mafuta pe pete na ningse tikisaka saka na sopa mama ko soupe komo ngela ko gombe rouge ngabia yango ezui na ko tala mulangi na kati 3 pese ndoka bazaka okufa makona bango ebunge koti na mbimbi na boka mbimbi na balo na lunzunga be komi loterie wa ko lia alia wa ko bebelebe ebe mbimbi komi loterie senga mona ko lia ngonga so na kabeli muto akende na bandi ba calcul pese pas aka lokwa likelele balia kangoti toko tana ba shema oyo o mboka na pesa ba pisa kokola wa oza mboka challenge yo mama na kona ba difficulté mais na koma mutu o mboka tala soko mi unicité ko koma na rompote na lia ba mito ambiso ba bwaka bwaka na libongo wana susi ambisa ko kauka bisa ko pe moko 4000 mobola netinga no kusela ngowa libongo yo na keta piringa na taka so komba balinye yoka baro nganga o bani yoka masa ba baro bali yango pena mito ambisi ba bwaka ngo yo na zongo 7 parler express à matembele beba mbisi na saka ochena matembele beba matembele komi mwindiri kwa banyama mbisi tala banyama mbisi bakomebele yoko molambi tolongolonga bi yo zambinjo o zambinjo saka na olongola mbisi koma mukenda ko cheloni ngolamba ofela ngosa olambela nga ya baba menga ngoni ya ofele soko longe mbisi olonge banyama mbisi na ko chelo sikoni na bana ba shemanga na kutana ngo weza mboka bar poto so moni condition vie zampane kopia faute na mutute obenga maoza la challenger batu mingi nazo zongela botika ba prière ko banzamba bwaka yo nzambe soka bwaka yo ndeso daya
makelela bato nde balobaka no ebangisaka yo or mutu tu tala ebele babongi bauti na bafamille ya lixité ozobanga challenge pamba oyebi mai mozobanga ebale nanje kokatisa ndaza na somo vite ese ngami nasenga vi batianga kocha ata bowololinga soki omikila moni manda nange esili olongolanga tina aza seka ebinga soko moni joueur babengana équipe te ana promesse ayebi bale lelo ozoboma yo bilela lela. Ok, balandi ya DTK Sylvie bino moyoki pasteur John Denga lobi. En tout cas, moi excusez nga vraiment nga on loba nanga. Pasteur John azana pour na opesa conseil na bino. Tonton, nga na benga tonton na benga mamote. Ozui na autant vraiment yo benga nga pour bisanga jisika atia beta na OCT. Lobela biso nanu président obanga tate. O type na point président Fati a toléré biso peto balana pasteur Jones et Jeanne Morobo je sais pas yé donc déjà PD hein la fille était pardon yoka okanga pardon akatuti qui PD bazana ngo poisa maman toi na démocratie ya mokili yokanga pardon to pekisa mabe po mutu mutu conseil c'est ça là ce atika yokanga pardon au moni vie eza lokola babusha dam baloko tibiso to organiser équipe sala rolo yoyeli ngai na kotika la kopesa PD faute mais na kote aende a changer tika musala na présent makambu e balani te na makambu nzamba sengi poko talo lola lokola batamukili likola pasa mukili bandimaso nzambe te totika koya mutu avo longwa omona makambu baninga bamona so bakufi to kufa kate to longola kande koya mukili za lokola omoni elambo omoni ndongo za ngana za to lati bakazaka we ko représenter biso aw soko lingo zonga okolongola kazaka kozaka tinini yo longwe nzote kwei epole zongi ndenge kote utaki koyana mkileza kwa muto zo kende fete kolate elamba po bamone na fete kalati veste tanga zonga kalongola tena garde-robe yake bima makolona lipapa lokumu ne saka susu lokumu tkena na portemanteau ndenge la taki fait veste ndenge tika na portemanteau pesa matela vous serez leka yo yebite po sa soute ndeto longa na nzoto soko bomi nzoto pona kopesa raison na mukili yo kanga bien tala ba patron basomba ba dinda ba 50 ndako basaka ba voyage 100 biso ba bola to somba ke loko to zakata na part ya kolobate au moins na te partout so beaucoup tene obimaka bololé ye climatiseur yo makolo mais comment ko bango to banga ba ngona nde ba mi pesa na ba raison na monde mukolo ba kufa kana biso ba bola to ke fulu ba salle de fête biso nyos pourquoi ba ba te ke muto somba ke banda ku 10 ba kunda ta na simanda ko na moko pose la libre ba cha qualité patron mobola to ke cimetière moko na mona pete garde ko razo kengela pato pale kaki mbongo na cimetière basundole mobola biso to ko makaba voisin so matiche koli na ba bola na ba pato koli nze la moko bato akata ngo leta na to so comprendre ko lo kuma bo mengo ba ka bo pila ka biso bo chaka ngo wapi simaliwa o so mona patron kufi ba te cercueil na en étage peut même ba promesse en budget yo kanga bien na vie to sale la ka buzo ba ko pesa ka nzoto esengo après liwa vérité ça sima bao bapimela baninga kozwa na Congo po bobonga bozana ba poste minene bosaka musala punda bozolo na mabe oyo ko chabino kal na bana na bino po pari ya ba congolais bozo bata mango na poche bolo bakabino mobonginda or ko kufa ba congolais ça passe ya pays et passe ya famille te na lisuma bino nde ba konzi bo chebiso mal à l'aise muto asala ka impayé mbongo boko pesa ai bo se sabana bino ba anniversaire na ba poto tanga ko réclamer cachot soka le limingi akufi boko sa ba na ba promesse ko lo ba to lingaki ya tala na lo bana vérité batu mingi bakomi ba PD bandumba bakuluna peche biso na pante ndako bana batonda kate bapesa bango condition te batanga vent o bokota na ndako tika mwana yungana ya moto komi na Congo ba délaissé kotonda soki zakata bien ndata na tangi te na kokenda vina calme pona liaka na luka vina kenge soko leza pante osabi sala mutu ta défendre nzoto na ye liboma kena na fulu ma défendre ye combien na maboma ba ina ba fulu ba kenda kofanda po ba pamplex abana ndele kimingi so ezati Congo ils ont kufa pona Satan te Satan déjà sala masumu pour ba pays nyonso ça na Satan comment poto ba lire bien ko Congo soto ke poto musique ba pays muso Afrique comment Congolais ke na Angola ke libela ke na Rwanda ke libela abonga te matel ka pole sabana na kolia mboka ni ngamu na Congo na za banda na kola ti lelo ndimite 4 manzanza miliki ngana lia alba no polele mboko ti atongoka ti a rouge pe ti a rouge ba ko teka ngo 100 francs so ozangi safa fozi la banda kunyoso ba meliti basundeli banzungu libanda yozo baxima ok na popo ningi so kwa kichaka chaka apo tiango siko na kopo na yo moi ba tie mataka lokwa neti ebeli na moto siga kaya 100 francs na ba no vérité Congo mboka moko to kola na kwata
na beta ba 1 mois sote biloko na lia quand même mbwa mundele fani ngisa mutu azo souffrir na pesa ba piste clé mais tokola ba challenger mboka nini tala na ba no makambo o na lo banso zo kanga bien tala prix fufu tala journal na journal ça combien comment on a pas payer ça après pourquoi ça te olingi bino bolingi biso nani tala tokola na Congo ki yendi ozomona mwana za na 6 ans azotala maman bote lokola assassin oh maman nanga maman ya tondi te yoko tondela wapi mwana za na 2 ans soboya kolala na 0 heure po ebike biloko totikaki na nzungu songa na lali avant bakosiliselanga foto lala nzela moko okolala te maman na ochaka bino mboka tala obunga te mwana mkia kolala tata te information kasoko saka utala grâce na kosa mwana na information pona bika zolanda ngotani animba mwana ka otani etama kama mboka yo mwana otala mais zoka biloko na ba chauffer soka aleka mama na ke yaya ah okimi filme tala Congo mboko ezala makambo ebele ta basava bakobima wa mboko tobima basava wa na bisio o mboka moko na okosa ote banyongwe koma na biso bana somo yonga ngasuko tinda mwasi wenzete na mbongo excédent avant que nous na senga na papier avant mais la mère était à 50 fois fona yeba na kati akai otika na 100 francs somba ndembe 50 fois bon 50 fois mais la mai kende wenzi pour basi ba commencer pese ka mbongo na komi wenzete katanga buda 500 soma o katanga ma vaccin 300 mbongo wenze sila ka wana apile bino na wenze apile bino na komeka na moto apile bino na kokabola ngoma kana libala mwasi ka munene mobala konda libala se tokogia nzela moko tokonda nzela moko topimba nzela moko tiens boni ko sakana bana bonisi bo sakana mboka nde komi o pile ngata to zawa yo soko lambi même ko kabola tana ebite na koyeba comment tu as 4 12 missions na parti à soso na tomba tshilanga machi oye lala ke keiwa na koyeba sakana ube libale kufa ube to pema ube to démarrer tala ona mibala kala ngale lo kongo indi bana tala yo kongo pilenga oza mboka yebela mwana lokoso to tindi o congé sinon te na no vérité tala na pesa ba piste claire oza mboka oseka na yo bisa ba périmètre carré tala na mona makambo trop et puis vraiment si abombela mobali biloko saba ninga bayeba ato mona mabika bimisa biloko nanga tolia na bakpaya zoka musini moko na bula fufu bo bomba po bango bana dego balia ba kesu go mususu nga go unique bobi chemate soko livrer tout na tuni stikala kite ma kofe kozwa on diro mankenga na yo bisayo na pesa ba piste clé so yo kinga na fungola ba périmètre vraiment si a rêver ça ba nyongo mobile na quartier té fo bomba kaye ngana ko yana bip chedi nga esimbite na piaka 19h tango robima kende ko defa na kombo na yo moko ko ba koma mobile te po fala na quartier ko si e là yo fo kene ma koko e ko ba yoka soko ke defa bani ba si ba kangi porte ko beta porte malembe te e beta la porte ba ko boya ko ndima ba beta porte ko la musiba tuna pongi ngeng eh nani yo mama koko ngaite fufu ezali et tout ne lia méchant ba kanti mbongo yeye tango fungola ezali chato bikolo so bolia ka dele la ko defa ka 4 pas mon pongi ne katani pambate nakosi tango so banda 1 et 2 après lobby na ko sa mona $100 awa ah mama mbonge belebo nazaka na $100 à papa soki te tio chaka fufu ngana kende na tongo tokotinda po mobala ki butu mbongo a $1 lero ba changer balali et on peut singa valeur au côté politique non peut se ko bomba papa tango tokokena ngona tongo papa bimaki azoya ah tango na kozonga na poko na pesi mbongo futi nyongo yoka bango mosoko leki omoni ye mobile na tango bakana mbongo a $1 bamona ki maloba ne pesi ndaku ki mobala komi na va papa koko de retour donc honnête yeba ko na ba no vérité mabala lelo basi botangi ba français ba bozo livrer comment pia kananga o repesa ngo chebino ba ko pia nga valeur ndenge ni moi ça me semble bien mobile na famille na eta gangela nga soto se mbale c'est mon père ça fandanya attends ça na faute
salela ki banyama comment basi banyama nati miselekete bakanga na mapangu te mais mobali toujours basi bapesa ke valeur kala banuma kama mike yoka deux fois kende lelo tala mire jamais komona muselekete mobali ana mire boye moi ça telemi kuna mobali kanda telema likolo moi si pe pembeni yeka boye musupesa na kale otamboli mingi lelo ko bima tena ta ko toko ke okoke wana masa sokengela mobali makama mire na bango tali bango na pesa ba schéma yo kama kama na loba mama soko livra mobali na famille na bino pona piaka akozana valeur pa bandeko na ote o remarquer mobali même maman na bino baleki bamona ke pa pamba mobali tanga ko timbela to botane bana sisa ko simanzela aki me kaka ko te kimeza babiso ndaka to boti 8 ko kanganga te na ko ken est-ce que maman nyoka tambola na bana ko take na babenga ke walete foyeba est-ce que yo kinga schéma tala na pesa ba piste clé au 2022 soki to lambite ata to fani nzala ti 16h tungisa ngapona mobile na yo so monike ba beti porte kokoko afo fungola la porte kende tala kitala lembo lambe comme ça on lokwa to cholia zaki la tana muna fungola porte longa kose ya koseka so bande ko famille ma ndo ibo ere tar mabakunyo so nzungu esi tikanda kuna na kilo est-ce que kama kamba boy nate so comprendre pourquoi na lo baboy toke malem donc to silisa bateau moni ba sala mobulu ya ko luka vie simba ils sont compétents tous les compétents ba ngara vie ko nyoko sanzo toté ba ngara facilité o so ko landi facilité liwe ko yelo pembe to mina l'air moko so ko sakani ba lekisi yo kieba na bateau ba bimisa ba hôpital ofele ba ko yiba bana bino maele abimisi ofele c'est peli mais mona koma zoba alba no polele talaka mwana 1 plus 1 égale 1 égale chichi égale duju yo 1 plus 1 égale 4 mais pour le bomba bikeli là et ça qui coucou ayebi alors depuis la bikeli ti place là maman yango ba chimbita na ba pumi maintenant 1 plus 1 égale 9 dala nalo bana makambo ko ndimanga te keba na facilité conseil no pesa yo mokile baby kala bazole kisaka bata famille lelo soko za flebe na bisenga senga ba collection no ki chelo ngina moyo so lifa ya muto ato zu lipa mabe yoka oko tambola partout bimi na 500 francs ato lie diata nzamba kotika malade ya te pozo na muto kina yo conseil no pesa yo oko ko sambela te mais soko saka cop mo za na normal nzamba kotika accident ya te pozo na bato soko zu ba se pelaka non c'est pas vérité ba te bino mabe kaka soko za pia ke za mfutema ba bloka ngana nani biyomonga na sana kufa boniko yo kombele bato bakenda kolanga basonga katitongo ayebite masana songa nda kundeni azaki na sata kokie botiaka bien oyo nyonso priaka te toza ya nzambe sata aza na droit koboma mutu te soki azwi permission mpa nzambe te amoi ke yo moko kende okota nzoto na bikotakota oyo okimi nzela ya nzambe emibomisi yo conseil na kopia yo bisengo moko te ya mokili ekoleka kimi oyo nzambe atiaka na mitema ya bato okozala pauvre na ndako kikuku mais bana 6 budget mabe mais santé normale mais mobali yango azala piakene ye na mwasi bavivre nde ndenge nini kimi eza tolalaka na tokome na sema sa bolingo comme loko éponge mwasi kuta lela lokuta nanga so na kose na tongo te na butu ayoka bien na koya na soso bana tomsono bakata na bango moko na moi likolo ni yo madame ozi wapi chéri kanga munoko koganga te bavoisin koteka sekla ndako yo tielenga na moto yo de femme ap maintenant ekobela ezo kwa sardine yaka na ngolobi akoti te akoti na je sakana o mboka na peso ba pise ngaba tuto maleo bakamwanga lokwa mutoti matanga mama nzaleleka na tamboli bana lokoti 1000 francs nazo denga lokwa na lokoti $10 mama na sauvé na kota maleo sibula badi na ndunda 300 na pondo 300 lokwa mama pondo ngabi mama na lingi remorque simeza kilo koleka mutu tselanga ndunda pondo 300 na fufu 700 yoka mama yoka mama oyeko teka be ko contrôler bato pesa mona ke ko restaurant mususu yoka tigaka boniko na fete pina bonibo mankana yo démarche nzalo salaki olingo salanga moitié tselanga musuni na soso debun na kwa suna nzela tselanga bal poto ya nene ko ba défendre ngane ko gagner te nene to ka ne prolongation ngane ko gagner te nene ataka malonga nene to ka prolongation ba défense tala ba défense ba kanga kaka mama soko balinga ko à l'aise ngana ko peso 3000 francs na kuti mabakuli kolo yona linga mingi basi expérience
Nangi suko bala moi sorti na ndako te na bala e. Na boya apprentissage. Au PC 3000 ka fufu etebina yo place ba. Na lamba ngona pa na biso temps mon dimanche libala poani. Na ningi baso abala na 2001 baboye na 2007. Abaki na 2008 baboye na 2013. Au bala ta 4 fois baboya boya yo. Nde baboya ko tuna ngate. Comme déjà expérimenté. Moi si on a topé 1000 francs kuta pondu na ona musuni. Ndenga joli musuni. Ah tika basa na basa. Abi ke opesi mbongo te akolinga kolamba vante. So baninga balambi ayeko simba bango na suka fundi kana mutonga. Tanga soka nga soko manaka tinda kasi sanité mandoi. Abi ke na sani ona koncha papa pe na kati ezali. Tala bonus. Ah basa expérience. Non. Otiki mbongo aromi mokokuta ekolo. Na ibisa mwasi na soko baninga basombisa ka fufu. Lekisa fufu na biso mai. Sko gangaka. Fufu leki mai. Baka mama koko tinda sani. Yo solo ba. Na kozong soka so papa pesi mbongo lobi. Toko ya munene na lupango. Oseka. Na hopesa ba technique kokola. Ngana futela kutunga moko na bima somi na lupango. Célibataire jamais kola na sa limite. Ngana tombaka na limite. Po bino mingi bokenda ka wenzi bobosa na ka limite. Boko somba somba nana limite ite wana ngaka na pole. So ozi de tishi c'est que li papu na compte nanga ekoti. Elle biloko lingebela ngana cantine na pompier monanga. So moninga bien te na koleka 2 fois. Tinda sanité na oya. Na koma santé. Na ko limite ite. So zika dembu mangana baluki na somi de akwa ata na ebimbisi te na bike koya so que linge bela cantine na pompier tant na ga ini fotek tinda sanité lokana sa mutem mais so ko ngo senga limete ngo pesa cigarette na koboya pesa na moto yo to te ba na koma sa so ba na yo ngana na sonde na salaki so na tanga za célibataire so na sombe limete no tanga batishe kwa misuni na just ko na réserve. Oui, quand on rate Gopela, on est peli. Li papu. Oh, yo li pende. Mame la li mindunda, yo tianga ndunda. Yo ka sagesse oyo, na ote sagesse. Koya mukidima imaite. Difficulté à Congo te abiso. Na olo batozo seka. Tanti nanga. Yo kanga pardon. Na peso conseil. Boya ka mutu akolinga kota na vie privée na yo. Sepela na mutu azoteli loba na nzambe posa na patience otamba na ndenge nzamba alingi. Boya mutu akontrolera ba vie privée bato. Mutu azotino comme na bana combien après ça pona nini fo mutu. Ndimanga nzambo ayebi ke toza ba piakera pesi yo bana comment bato ba chola yo. Neto sona bi mabe. Boy bote ya bato te. Difficulté à vie etikela libela na mutu te. Eza conjoncture. Na kotamba na lipape katana pendant 6 ans. Yango te bombi makambonga na sana ngo. O na sana ngo bimalobi pimelanga mbongo bombi sanga maloba malamu. Na mona bandeko mama loko atangisa bana yo bana ba otanga tiso keteleka. Na ngabana ngaba sanga na bana batute. Poni bana balobaka français yo français te. Na no mona te ke mwana atangite na nzela bala komi mutu pe koleka mutasimba biki. Na no mona te mwana atanga te likola ko yemba ko mutu munene ibani koleka mutasimbi biki. Poko bochola batu boy. Na no mona mwasi asala kindumba te banda bo mwana nsomo bala alliance koleka masi vierge. Botea mabe. Abana makama mikea ngaso wo sekanga sekanga na cercueil na otala fanda nye na ko tia biata na prolongation toke na coupe na mona batu bakola mabe famille toko manka metia koma poto ne mo kai bakate courage akanda na $300 comme c'est en Europe bombe ko sengi mbongo na code zala challenger ataka banga adversaire te azana posa ka mona coupe pe pembeni pesa coup d'argent ndenge ni ko kumisa ka batuleur nyoso mutu mo ka sombela bino deka jama sanga ça fait 4 ans allez mopao même tapesa ko pe mo kumisa ke boyete bololé ya moninga bamba kumisa to cha pembeni na ko pesa confiance na ko pesa mutu mukili respect mais ko banga o apesa nga pema ko bonga ngamo na bilango technique na zaki 5000 na ko yaki na zaki pia ka bamasa bakimaki comment na $10 ba ilanda sunga na ko kabate e o kabate o ya lobi bo pia kinga na pena komeke ekenge soki na 5 mutu ko pianga azate yebela ko yo. Comment muto ache mwasi comment baba ache mwasi litoi na basini mwasi alingi yo lobi ti babo yo bolole zoba basini nya chaki mwasi alele na lipeke mais yo lobi ti na sa na koki na ngate yo webo lobani o comprendre nga nzamba pambo ke bala
balandi ya DTK TV nalobi bo s'abonner ma suivre ma botika la ozala desite boyo kindenge pasteur John alobi bino batu bo landanga ete ya bino et puis c'est bino pe leçon ba bo salara non bo salara te ya bo tout déjà pe na kati okutute nga pas d'action pas d'intérêt nga tana zo kengela o maladi ndeko nanga soko zo sisa fufu na okimo no hôpital boni koyo nanga malade soko chele fufu na ko kati esko na kosa sisaka oyo ndoka na osepela soka tikele ya na ko zero choko kufa mais bacha fufu sisi ayoka si manda ko note ayo moka yebi yo sisi fufu ko sa kwen tambola ke no suba yo moko o sumba yo moko ke no sumba na ko simba tayo o sisi fufu ko kosa ya o sebi kaya bisaba titre yo sakana yo eza monde ka isala là tu sais comprendre nzamba pambola na lela bino tu fort o eza technique de guerre 2022 yo o comprendre nga nzamba pambola o chaîne na biso ya DTK TV bo s'abonner massivement bono so bato le peut-être oloba a eza makamba alléluia te a eza de koka to ken donc na le bato prier pour bimisa 4 jours dans no awa na moi na kiso prier ah Seigneur ah la sanga direction yo na 34 ba l'action direction ko tambla to bunga te tala bato ba sa kana fi hein nzambe nanga na prier mingi na zomo na clarté sino te na kopengwa nanga ya yeni opengwa te ya yeni nini yo mutali boso ya mokili Adam kuta saka yemo na mokili saka somi sakana yo oyebi na mususu sona kufila ka ba parenté babi c'est le documentaire batu ba kufela ba parents va yo okolapa yo sakana batu ba kufela kuna bo bebe la sunda ba okaisala kola ki yendi kende kwa ndindi na miri yo sakana vio yo ah so ko kite kufa kana ko teoni kende biaya d'abord fraude na mukili yo ba contact yo ya fraude yango sanga mapamboli yo sakana beza mboka kwata yo okokite tikala sakana olera ko bondela ngato kufi na kolelo te po diffiter nange kufi esisa ma misu nyoso mikuma na ngale tena dalela yo opia ngani d'abord za pia kero kufi kende dio chaki pei kaka fufe so nga munene yo sakana oseki na ya biso ba secret yo o te la pete baza ah challenge za okokite tikala akosi te papa yo cotiser to na musina munene ba chali nani yo to benga na femme pe meli kwiti oza mboka challenge oza base tala ngana bi biloko musina cotiser te pa ba masa mais na kota kali kwa pilipili kwa pesi mbonga fufu oni nateka na rate nakeka pa na iba pilipili yo wena ni yo kaka pilipili yango yo musutika ekaka ekuti sula tabe moni mutasi naka kote na ole kapeka kote nani mukemka zo chelo kwa bebe yango foye bango tala kokola na mboko ezana bakaliki na pesa ba technique kokola ozomi la pamba ngaba lokanga lisuma komo kufanga to satili tala sola ni makela bato o ina vie oyo mutu tu ko pesa espoir te o ko sana ba dire na propre ba pesa de espoir mutu ko pesa espoir na vie nzambe na courage na ba passer à lelo ba kota na parti pris soko sanga mbongo professeur mabe kumanaka yo bazo bundisa otro na bundisinga wena alipape katana oh mboka mama mama na mona makambo yo le kana na chaudière yo ba priele na nini ba priele nga na nini ba time ndefu na piaka ofaza omani mboko po umela tala zaka teti lo ba biso ngana teti mama na kosote ngana ndimaka te ngatula ngaso na pia ko kwesa mbongo na omonite na nyati so na kwesi mbonga to na kumutuka tano kote kuna ya pole kanazo tano kote so fosengati olongwana nani na na nyataki yango yote et puis avant yango vient intérêt pour na nyatela ki so na nyata tende ba lokote na opeso schéma Congo yo facilité ça sakana oseki zamba pambo balandi ya DTK TV balobi bo s'abonner massivement bo tikalo ozala desite balobi chaîne ya kamoko elle va ba chaîne wana te ba chaîne na pola ba bini ba makambu te ah mama street pem yo moko yoki pasteur John na bi ko nyagi ba kazi na bi ke roseki o sepeli Nixon bo anniversaire pe na mona ke c'est nani
Maman Street Pemba. Anniversaire, hein? Joyeux anniversaire, Maman Street Pemba, Oumela, nous sommes tous ensemble. D'ailleurs, si vous avez vrai fan atelier à péter. Tous les là au fort. Bissogno sona Jessica na jolie copie na staff na monaki to pesio joyeux anniversaire Oumela to la pété base. Vraiment qui to quoi. OK, merci là oui, beau s'abonner. Nga le baka beau s'abonner massivement. Yaya. Et ça a bino ziwatin, et ça a bino passité Jessica Atia, azana DTK TV, chez nous en option, si naturel au col à mon prophète, balobi le prophète Ben Rock, Djibier, moté ma maman yoyo maman chérie, babi moi soit tonda, la femme d'Ivalère, moi soit vanda na kita ngwende na ebino sokuna boza na binoté, alonga na e papa, alonga na e pasteur Ben Rock. Berger Prince, gros bisous na yo, mon vie ma reine Malala depuis Irlande, bambote na bino joli copie, les grands caméramans, balobi wana film. Ana Maria célibataire té, ala moi c'est ndako, bambote na bino, Nixon Nebokeka, hein, yaya mon pote, balobi Anthony côté là, maman Sylvie Lokumu, bambote na bino Patrick, Patrick. Ouais, on a l'équipe. Gros bisous na bino, beau s'abonner kaka, beau s'abonner. Trésor Pedro, balobi Trésor Pedro na carte États-Unis, balobi jeune mort balobi 100 € loté, 200 € loté, on a blora mika pa nsela ngo. Pa nsela ngo boa kina ye. Yaya, Maman Street. Merci beaucoup, le nengo sala ngai, hein. Gros bisous na yo, pasteur John ba dédicace na yo. Té bambote bileka na lela bango tout, numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Ba dédicace mingi zakana Eric Manzak, Oumela yangande. Ba Marco Loko mobala blessing na Irlande. Ba Papa Manuel Miyuna na Ohio na Columbus, Papa Layos Oumela. Vraiment na lela bino tout fort na yo moko pende na uto kolobawa. Jessica Oumela. C'est ma bili pesa qui joli na Dixon Bokeka Oumela chaîne abiso DTK TV bo s'abonner massivement na staff to la peta omoni ah to la peta ah un système ya 0 za chiffre linga marate mais ko chola été posé 1 tina 9 r que de copie no que simbi avant ba pesa poids faut benga ba 0 ba na sima pour ba pesa chiffre na oki kilo Zama Pambo. Ok, merci. DTK TV qui pasteur John. La linga bino mingi. Bo s'abonner. Maman Rosie Abia, la patronne Maman Bonnet, Maman Chérie, Jessica Mouleba. Ba mbote na bino biska ba vanzi motema ya Prislin, hein Jessica Mouleba. Maman osanga boye po nini benganga te na papier yanga na biki mupandi na ozi aka osanga bien. Maman Rosie Abia Mouleba, Maman Bonheur, gros bisous na bino biske bozali na bika bo s'abonner, maman partager bisa bango pasteur John Yeyo Azawa na DTK TV.